Congos, why are you killing my people? Stop the genocide in Congo, now! Nase ya moi, moto abotamaka esika mibale te, kaka esika moko. Mokili, solo ezali ya Nzambe. Basi mabele, zalaka obeya bakoko. Beni. Ndugu wapenzi, leo tarehe 2 mwezi wa 8, tarehe kubwa sana kwa ajili ya nchi ya Kongo, ndio siku ya mauaji wala kwa kizungu wanaita genocide ya Kongo. Kuna watu wengi sana wamekufa na sisi tuko wazima. Si lazima kabisa, si vizuri wale watu wakufe bila pasifanyike kitu. Tuko hapa kwa ajili ya kumbukumbu ya kukumbuka siku wale ndugu zetu wamekufa kinyama, wameuawa kabla siku zao hazijaenea. Ndio kwa maana tuko hapa kwa siku ya leo, kwa kutafuta tu kwa kuwatolea heshima na mahali ambapo nafsi zao zipo wajue kama tunawakumbuka na tunauliza wamefia kwa ajili ya nini. Bonsoir chers amis. Aujourd'hui nous sommes le 2 août 2022. Nous venons nous rappeler, nous venons nous commémorer la date de notre génocide, de nos frères qui sont tombés, de nos sœurs, de nos mamans, nos jeunes gens qui sont morts, tués, assassinés, torturés par cette guerre ignoble qu'on nous a imposée par les multinationales, par les étrangers, par nos voisins, en l'occurrence le Rwanda, l'Ouganda, qui, pour nos ressources, viennent dans notre pays et nous massacrer. Et aujourd'hui, la date du 2 août, c'est une date que nous, Congolais, nous allons toujours commémorer nos morts quand arrive cette date, jusqu'à ce que cette date sera officialisée, cette date sera fériée et que dans toute l'étendue de notre pays et voire même dans la diaspora, on pourra nous commémorer cette date et vraiment faire en sorte que cette date ne soit pas oubliée, parce que ce génocide qui se passe dans notre pays continue son chemin. C'est-à-dire, au moment même où nous parlons, il y a encore de nos frères, de nos sœurs qui sont morts. Nous avons vu les images ignobles qui se sont déroulées à peine hier ou 2 jours, où nous avons vu les Nations Unies, c'est-à-dire la MONUSCO, ouvrir le feu sur des Congolais non armés.
des hommes qui n'avaient rien comme arme sur eux, mais l'armée onusienne a ouvert le feu. Et nos morts, nous comptons plus de 5 morts au moment où nous parlons. Donc cette date, vraiment, c'est une date où nous n'allons pas oublier nos frères qui sont tombés. Ingeta. Voilà. Et tuko hapa tunaenda kuwakisha buji mshumaa. Tutawakumbuka wale watu na tunatafuta kusema nafsi zao yote. Amesema kwa lugha Fransa na nitakumbusha kidogo. Tawakisha mshumaa ya kwanza kwa ajili ya tous les morts qui sont les innocents qui sont morts les jours que les armées rwandaises avaient coupé l'électricité à la barrage d'Inga à Kinshasa. Vous vous rendez compte combien de gens qui étaient morts ce jour-là parce qu'il n'y avait pas d'électricité dans les hôpitaux, il n'y avait pas l'eau, les gens qui attendaient les opérations. Tout ce monde-là qui est mort à Kinshasa par la barbarie de ceux-là qui voulaient ne fût-ce que boire le sang des Congolais, ces bougies est allumée pour eux. Nos frères qui sont tombés à Kinshasa, comme mon frère vient de dire, bakufi po banyangala kata bakate la biso courant, badeko la biso bakufa qui est belé tant bakate courant et barrage ya Inga. Lelo tozali commémorer liwa ya bandeko na biso makila ya bandeko na biso wana ya moto pelisi bijou le bougie wana ya liboso pona bango. Sans oublier babebe oyo bazalaki na incubateur jour wana bakati courant kanisa ba prématuré kanisa bato baza na ba malade moko esengaki ke bazala na ba machine to bossa na kabato wana babebe surtout c'est-à-dire ce sont des Congolais de demain oyo bakufaki mukolo wana babebe oyo bazalaki na ba incubateur to pelisi bougie tunawakisha hiyo mshumaa kwa ajili ya watoto wote wachanga wenyewe walikuwa kwenye mashine ile siku walikata umeme kwenye Inga. Tunawakisha hii mshumaa ya pili, tunaanza kukumbusha kwa watu wenye walikufa Makobola. Pona bandeko na biso oyo bakufaki na génocide ya Makobola tokopelisa pe bougie pona bango ndenge ndeko na nga auti koloba kopio ya électricité wana ebomaki bana na kati ya bahopito ebomaki bato ebele oyo bazalaki na pasi kasi lokola pourrait katanaki bandeko na biso bakufaki lelo tozali kokanisa bandeko na biso wana bandeko na biso pe ya Makobola tozali kokanisa bango na bougie oyo toti kopelisa. Tunakwenda kukumbuka tena muzon ya Fizi wala territoire de Fizi palikufa watu sehemu inaitwa Imbi. Tunawakisha huyu mshumaa kwa ajili ya nafsi zao mahali kwenye wako. Ya Imbi na territoire ya Fizi ope batika kibiso kaka na makambo ya banguna ya multinational oyo baza koka kita to pe ba ressources ya mboka na biso bazali koboma nango bandeko na biso ya Imbi na Fizi tokati bango na bougie. Tunawakisha hii mshumaa kwa ajili ya Kisangani, tunawakumbuka wote na nafsi zenu zipumzike kwa imani. Bandeko na biso ya Kisangani tobosa ni bilote makila na bino etanga kipamba te bitumba oyo bayeli biso ya moko hela bayeli nde koluka kita ya mboka na biso bazali kotangisa makila bana Kongo bandeko na biso ya Kisangani pelisi bougie oyo mpona kokanisa bino mato. Tunaenda Bafwasende wenyewe ndugu zetu walikufa na tunawakisha hii mshumaa kwa ajili ya kuwakumbuka nafsi zao hazikwenda bure. Bandeko na biso ya Bafwasende tobosa ni binote makila na bino etanga kipamba te tozalaki na kimia na kati ya mboka na biso kasi bato oyo baye kaka pona kita ya mboka babomi bandeko na biso ofele yango topelisi bougie oyo mpona kokanisa bino mato. Tunaenda kukumbuka bandugu zetu pale tunasema sana tena sana Beni ambapo mpaka sasa hivi tunasema bandugu zetu wanakufa hatujui wanakufa juu ya nini, wanakufa tu ajili paske bazaba Kongole. Bandeko na biso ya Beni bakufi ebele kasi lelo tobosa ni bino te tokanisi bino na bougie oyo topelisi na mokolo ya le 2 août
Ndugu yetu ya Pweto, tunakumbuka kama adui aliua fasi zote na hatutasahau kifo chenu. Bandeko na biso ya Pweto, tokanisi bino na ndenge makila na bino etangaki, tobosani bino te, totelisi buji oyo na kokanisa bino mato. Parce que stratégie la stratégie est la même. Jamais toko ignorer bandeko na biso o bakufa na kamuna nsato. Bango pe baza ba Congolais bakufa ka keza stratégie nde changer. Bandeko na biso na Kasai na kamuna nsato. Tobosani bino te, pamba te oyo nyonso tozali komona ezali nde nungu ya monguna azali koluka koboma kaka bana ya Kongo kokotisa biso na distraction komema biso toyinana kasi tokoyinana te. Makila ya bandeko na biso esangisi biso yango lelo topelisi buji mpona bandeko na biso ya Kasai mpona kotalisa ete tozali na bino, tobosani makila na bino oyo etangaki te mpe tokozala toujours kokanisa bino mato. Bandugu yetu kule Manyema kwenye napo wamekufa bila tujue walikufa juu ya nini. Tunawakisha mshumaa kwa ajili ya kuwakumbuka na hatutawasahau. Bandeko na biso ya Manyema, tobosani bino te, makila na bino etangaki na ofele, makila na bino etangaki botumolaki moto te, makila na bino etangaki bokendaki koluka eloko na mboka ya bato te, kasi baye koboma bino na kati ya mabele ya bakoko na bino moko. Biso bandeko na bino, biso bana na bino, biso ba oyo tozali ya bino, tokanisi bino na mokolo ya le 2 août mpona kotalisa ete génocide oyo esalemi ezali kosalema na kati ya mboka na biso, biso bana Kongo tokotikalaka kobosana yango ata mokolo moko te mato. Tunakumbuka genocide ya Katogota ambapo wakongomani wanazidi kufa bila atujui walifia nini. Bandeko na biso ya Katogota, makila na bino etangaki pamba te. Makila na bino ezali makila ya ba Kongo, ya bana Kongo, ya bamani Kongo. Biso bandeko na bino tobosani bino te mato. Oyo, ça c'est un cas souvent ignoré par beaucoup de gens et semble un peu isolé. C'est très spécial, peut-être pour beaucoup ce sera une première information. Il y a les Congolais qui étaient entassés dans un conteneur dans la villa d'un dignitaire qui était déjà chassé, qu'on ne saura pas citer le nom, c'est au Nord Kivu. Et les Congolais qui étaient entassés dans les conteneurs, on avait mis le bois de chauffage en haut du conteneur et on a allumé le bois de chauffage. Nous pensons beaucoup à ceux Congolais qui sont morts dans cette barbarie. Tani komo ya ba o basali ya moto kasi ba kotia ba na kati ya conteneur ya bibi pe ba kopesa moto likolo na ngo nyonso wana kaka mpona koluka koboma biso na bandenge ebele ebangisa biso tolongwa na bamabele esika tovandi wana po epesa bango voi moko libre baya kozwa bakita ya mboka na biso. Bandeko na biso ebele bakufi na bisika oyo ezali meme répertorié te oyo leo mosusu ba information na toyebi te po tokoma koyoka bazosangisa bato bakundi bango libulu moko bakundi bato ebele bamosusu bakombo eyebani te kasi lelo na mokolo ya le 2 tosangisi bandeko na biso wana nyonso na baoyo toyebi na baoyo nano tozwi ba information te tozali kotalisa mokili mobimba ete makila ya bandeko na biso wana ti ekozwa justice ekozwa revanche te ekozwa vengeance te mais ekozwa justice pamba te mboka na mboka esengaka justice ezala. Justice ezaka mpona baoyo baza na bobondelo te kasi eza mpe na baoyo bakenda mpona kotalisa bakufaki lolenge nini mpe bakufaki ntina nini. Moto oyo abukaki mibeko wana esengeli akangema po ete justice esalema mato. Je vais répéter na kuzongela na Swahili. Wandugu zetu wenyewe wamekufa ni wengi sana
na wengine mpaka sasa hivi hatujue mahali ambapo walizikiwa. Siku baada ya siku tuko tunagundua tena wengine wamezikwa kwa mashimo, na nafsi zao zinaomba sheria. Sheria inatakika kujua wamekufa kwa ajili ya nini. Hatutalipisha kisasi, lakini tunataka kujua wamekufa ajili ya nini, na mahali nafsi zao ziko tunataka wajue, kama na sisi tunataka mpaka mwisho tujue kama wamekufa kwa ajili ya nini, na hivi vitu visirudie tena. C'est un message moussous en anglais. Today is the 2nd of August 2022. We are remembering the blood of our people who have died. They've died not because of a war that was declared, but they have died because of our resources, our neighbors. To name some of them, the regime of Rwanda. And I need to say this: we are not against the people of Rwanda. We are against the regime of Rwanda. We are against Paul Kagame and his regime, because Rwanda is and has always been a neighbor and will remain our neighbor until the end of this world that we live in. So we are not against a people, but we are against what the Rwanda regime are doing in our country, and all the multinationals who are coming to our countries to gain our resources. But they don't want to get the resources the right way. They just want to kill people. They want to operate an ethnic cleansing where they're just going to clear the whole place, kill people, scare people. That's the reason why they're burying people alive, they're butchering people, killing people, torturing people to make people get away of where they belong. They want to move people away from the land of their ancestors so that they can get the resources. We, the Congolese people today, we want to say no to that. And we are going to stand with the blood of our people until we are going to get justice. But in the meantime, we want all the Congolese around the world to know that the 2nd of August is Remembrance Day for our genocide. We need to tell our children, we need to tell whoever is around us that the 2nd of August is a day we remember our people who have passed away, killed, murdered, assassinated, tortured because of our resources. God has blessed Congo. Congo is a blessed country, and we need to enjoy our blessings. We cannot just watch people come to our land and kill our people, and we need to put a stop to it. So this is why we're doing this Remembrance Day, so that our people will know wherever you are, we are thinking about you, and we are together. We are together. Ingeta. Je conclue aussi par la lecture de ce qui est ici et recommande à ceux-là qui veulent beaucoup se documenter. Ici, on nous dit que DR Congo is not a mysterious place where Congolese kill each other mysteriously. If you want to read about this, follow the mapping report or read the article which is called Killing Them Softly by somebody called Timothy B. Reid. Et en français, on nous dit que le Congo n'est pas une place mystérieuse où les Congolais s'entretuent mystérieusement. Donc il y a quelque chose qui se passe au Congo. Il n'y a pas un mystère qu'on doit se réveiller le matin à Beni, à Butembo, à tel endroit, les Congolais s'entretuent mystérieusement. Non. Si vous voulez bien comprendre par un analyste indépendant, crédible, cherchez sur Google l'article qui s'intitule Killing Them Softly. Et le rédacteur, ou bien l'écrivain, c'est Timothy Reid. C'est pas un Congolais, c'est pas quelqu'un qui est biaisé. Aussi, on peut encore regarder ici, on nous démontre aussi que non,
l'aide que l'Angleterre et les États-Unis donnent au Rwanda et à l'Ouganda a aussi contribué à la tragédie en République démocratique du Congo. C'est-à-dire, ils reçoivent l'aide et ils pompent ça dans l'armée. Alors, on peut se documenter et puis, wandugu wapenzi, tulikuwa tunasema kwa kumalizia kama Kongo sio sehemu ya ajabu kwenye wakongomani tu wanaamka na wanauona kimaajabu. Kuna kitu chenye kufanyika huko, na kuna huyu bwana anaitwa Timothy Red ameandika mengi. Tunamalizia na tunashukuru na tunaomba nafsi za wakongomani watulie. soki nakokomasa na lingala ndeko oyo Timothy Red akomi mokanda oyo azali kotalisa ete Congo ezali te esika moko oyo bato bazali komiboma kaka boye lokola na kindoki moko boye, kasi ezali esika oyo bazali nde koboma bakongole. Mpe atalisi lisusu mbongo oyo États-Unis, Angleterre, bamboka ebele bazali kopesa na Rwanda, bazali kopesa bisolo na Uganda, mbongo wana kaka nde bato wana bazali kokamata yango mpe bazali kokende komema bobulu na kati ya mboka na biso. Oyo ezali kongole te moto akomi yango, kasi ezali mwana na bango moko ya mboka awa moto akomi yango mpona kotalisa ete ya solo bazali bakongole bazali kokufa malembe, kasi bazali kokufa ebele. Génocide na biso esi eleki ba 10 millions, alors que ya bato ya bamboka mosusu oyo lelo eyebani ezalaka ba 6 millions, ba mosusu eza à peine ba 800 000, mais oyo ya biso esi eleki les 10 millions. Pesa génocide ya liboso te sala na mabele na biso. Léopold abomaka plus de 14 millions ya baimboka na biso. Pe eloko ezali ko continuer et génération oyo esengeli to silisa likambo oyo. Na yango mwana mboka esika nyonso ozali kotuna te eloko nini tokoki kosala. Yo mituna eloko nini yo okoki kosala. Pamba te mosapi moko esukolaka elongi te. Kasi soki bato basangani nde eloko ekoki kosalela. Esika yo ozali yo mpe bunda koma mikanda sala oyo okoki kosala. Biso mpe totelemi ezotala te o banani batikali na ndako banani baye te, yo telema sala nanu oyo ya yo. Po ndako soki ezopela moto yo koloba te mpona nini bino bozotoka mai te, yo toka nanu mai sala oyo ya yo. Mato. Why are you killing us? Why are you killing my people? Stop the genocide in Congo now! Ase ya moi moto abotamaka esika mibale te kaka esika moko. Mokili solo ezali ya Nzambe, kasi mabele ezalaka obeya bakoko. Beni. Cette fois